Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Shalom na bana nzambe nyoso, shalom esika boza. Zambe apambola bino. Zambe azama lamu na grâce o ya saleli biso na midi na biso ya tak ya lelo. Bo partager bo aimer bo kota bisika bozali. Tonito banda lo sambo na biso ya midi ya lelo. Vraiment nzamba pambola bino, nzambe azala na bino, nzambe oyo azobatela biso na ba circonstances nyoso oyo ezokomela biso bana na ye. Nzambe apambola bino partout esika boza, bana ya Londres, bana ya Paris, bana Belgique, bana États-Unis, bana Canada. Esika bozwani bozolanda biso na ba poste television na bino, nzamba pambola bino bana ya Angola, nzamba pambola bino bana ya Suisse, bana Afrique du Sud, nzamba pambola bino bana ya Belgique, partout esika boza, bana ya RDC, nzamba pambola bino tous les diaspora, nzamba pambola bino vraiment, nzambe azala na bino, ba oyo bazolelisa ba oyo bazana ba problème, ba oyo nanu bazwi ba solution te, nzambe abatela, nzambe akonsole ba oyo bazolela, nzambe pe akonsole ba oyo ba bungisi ba très cher na bango, nzamba lola abatela bino y compris na ngai moko pe pasteur papi na zote ya bino lelo. Depuis semaine passée, nous avons beaucoup fait la oncle Nangai, Nokonanga vraiment propre. Akufaki, avec professeur. Donc, yende mutu atangisinga, azwakinga en charge. Na tango papa Kufi. Donc, yende atikala nete papa. Yenda zwa ki responsable et responsabilité nanga papa tanga kufi na 2008 atika biso penda bana mike noko na biso no noko nde a zwa kanga charge po atangisanga yenda uto kufa na poison toza wana pona ko kolela mais malgré ça tozo leka tozo te ya sang malam oto ndima oyo va pakola biso mafuta pona sang malam. Pasteur papi naza penda éprouvé donc oyo akufi vraiment azali trop cher pona nga. Merci na bandeko nyonso ya diaspora ba oyo bakomelaki ngai ba mes condoléances. Nzamba pambola bino ya koleka donc programme ya matanga ezali nazo pesa mbala moko eza na semaine oyo toko bimise to veye moto ezali vendredi toko kunda samedi vraiment ba oyo nyonso basuwetaki nga mes condoléances. Nzamba pambola bino ba diaspora ba mama ba papa partout, nzambe vema apambola bino ba papa na biso babotamaka kaka 3 bango 3 bakufa donc banoko na biso nde bakoma nde ba papa na biso donc nazaka na papa te donc banoko nde bakoma papa na biso parmi banoko noko bakufi nde yende mutu apesanga asala ke natanga nazala o nazamwa lelo donc yende akufi yepe mutabana olinga pe na continue ba université mais magesa ndenge bible lobaka l'on propose Dieu dispose. Nzambe azwaka lokumu na oeleki pe nzamba konsole ba mama leki ba yaya oyo batikali ya noko na nga bango tu toute ma famille mes condoléances na oyo nzambe asali peut-être vendredi nako kozala te nazo komi lobela mbala moko po vendredi faut tosala ba démarche ndenge toko lela pona leka pona zana mwa ba responsabilité nazo koko tambola sika ebembe kozala pona ko surveiller misala yo salema wana vraiment nzambe apambola bino
malgré ça bimelobi eloko nini kokabola biso na bolingo na nzambe liwa kozanga koliata kokolata kolia komela yango te pe bible zoro bana biso lisusu na circonstance nyoso oye kokomela bino bana na nzambe boye bakopambola nzambe nzambe apambola bino nzambe alola azala na bino na midi na biso ya taki ya lelo vrema tozotanga na mukanda na biso na marke na yamboto banda losambo mukanda na Mark chapitre 10 verset nango 36 mukanda na marke chapitre 10 verset nango 46 plutôt 46 Mark 10 46 totangi na kombo na Yesu bongo bakomi na ville ya Jericho tango Yesu alongwe kuna na na baye koli na ye mpe bato ebele amoni moto moko akufa misu azalaki kofanda pembeni ya nzela mpe kosenga mbongo kombo na ye Bartime mwana ya Time Bartime mwana ya Time awa ayoki te Yesu ya Nazareth azaliko azali wana abandiko ganga mwana ya David yokela ngai mawa bato mingi bakomi kogangela ye akanga munoko kasi alekisi penza koganga makasi mwana ya David yokela ngai mawa Yesu atelemi pe alobi bobenga ye bombo babengi ye pe balobi pe pe alobi balobi ozali na makila malamu e ya bana na nzambe belefo ozali na makila malamu il faut kokuta na kana nzela ya mali ya nzela mali ya bato malamu bato oyo babandaki kopekisa moto oyo ya ya vegle Bartime tango Yesu abengi ye yoka reponse bato balobi ozali na makila malamu Yesu azali kobenga yo telema bongo abwaki kazaka na ye abwaki epai abwaki kazaka na ye apumbwe pe ayei epai na Yesu Yesu atuni ye olingi na sala nini po na yo moto akufa misu azongisi motei nalingi na mona lisusu bongo Yesu alobi na ye kende kondima na yo ebikisi yo kaka na tango wana abandi komona mpe alandi Yesu parole du Seigneur yaya partager prière na biso ya midi lelo partager prière na biso ya midi lelo nzamba pambola bino ba oyo bozo partager même na ba nouveau o ba koti na kati ya chaîne na biso ya prière aimer partager na 10 personnes commenter et kozala malamba kasi commenter partager akebele ozala ki na étoile ya malamu na vie bino lo bibo mwana oyo nani mwana ya Time Bartime abandaki komona auparavant mwana oyo amonaka mwana oyo abandaki komona
Donc combo ya Bartimée ezali combo ya malédiction. Combo ya Bartimée ezali combo ya libabe. Donc auparavant nani Bartimée abandai komona. Abandai komona ba après subitement boye ni sero kufaye. Azomona lisu sauté. Azomona lisu sauté. Bartimée a comment il convainc la paix mais Angela. Bartimée a comment il convainc la paix mais Angela a comment qui comment qu'on bénit la combo y a Bartimée tellement comment qu'on bénit Mandia. Bah plus c'est combo bah c'est nommé combo Nicolas Bartimée combo y a Mandia. Conseil n'a qu'à bien l'engai. Bartimée se retrouve les gars qu'à bien l'engai. Malgré ça Bartou bazo pesaier bazo kabelaier bazo yo kere mawa mais à mon akalibosho. Azala ki na vie a komona liboso. Abani komona. Mais condition ya kuta nango e komi si e premier Angela. Abani ko senga. Abani ko senga bambongo. Abani ko senga. Marge sa. Bato no pesa ye. Me Bartimée moutu moko te apporta solution. La vie a Bartimée. Moutu moko te apporta solution. La vie a Bartimée. Bazo kabela ye bazo pesa ye bazo pesa bazo sombela ye mais o mutu moko te oya oyo a mema solution na vie na ye ke a mema ye a fongole misu pour na mbala mibale bible lobi na 46 bongo bakomi na ville ya Jericho tango Yesu abadi kokota na ville ya Jericho. Ne aye ko kuta na mwana mobali oyo. Problème na ngai za ke il faut ozala ka pembeni ya bore Angela oyo sa koleka. Problème na ngai za ke il faut tele makana Angela tangu yo sa koleka mona yo. Tangu oganga Yesu miracle Nzambe e accompagner yo. Batembele bazo mona miracle te po batele mi pembeni Angela te. Batembele nzamba makambo na bango zo umbela po matelemi mosika na nzambe me batiment comprendre na nzela oyo na telemi ezanga na me mukolo moko oyo na komona miracle malgré bango oyo kabelanga mbongo me na telemi kaka pembe na nzela. Il y a beaucoup de personnes batelemi mosika na nzambe ata ogangi supposa mosika na nzambe ata ogangi. Yesu koyoka yote Nzambe koyoka yote. Il faut pousser na peme na Nzela ndene Bartimée salaka. Bartimée comprend. Il faut pousser na peme na Nzela. To continue le tir. Tango Yesu alongwe kuna na na baye kolina ye pe bato ebele elonge kamusinga. Yesu azalaki na bayekoli azotambola. Bible bakisi lisusu na nsima bayekoli azalaki lisusu na foule ebele. Balobi foule bato ebele bazotambola na koteja Yesu bazoleka bazokende esika Yesu abandaki kokende babandi kotambola na nzela comme tel soki bato batambola na nzela bavandaka kimia te. Bazo loba bazo chama kelele bazo yemba po bari kotambola na le roi de roi kati na bango amodi moto moko ndi sika to komia tambola tambola na nzela Yesu akwaki misu amodi moto moko akufa misu azalaki kofanda Yesu abete karanan. Yeye mzana tangu yuki batu tangu yeye tangu moni tangu yuki makilele azo mona te eloke sala kipa Bartimé ayuki ebele ya batu ebele makilele me azo mona te abadi kosenga mbongo asantir te makilele wone azo yuki ya batu ebele zani makilele azo yuki ya batu ebele zani. Kosenga mbongo kombo na ye
timé moi na timé batimé oyo azalaki moi na yatimé donc comme tel soki moi na bébé na kata ndap ba para ba zaka na esengo na ye penza te moi na oyo mota baka zo mona mais si kou le pour le moment moi na zo mona te donc musala na ye bade ko luka mutu moko a simbi ye ti akete le misé na pemera njela. Problème n'a pas été na midi à tel élo, les camarades ont fait le maranjela, les camarades ont fait le maranjela, ici qu'il y a ce qu'on les cas. Na prière à l'élo, et qu'on les cas pas batté, ils font d'ambe attendre le mot qu'on a eu, il y a miracle na vie na yo. Moi, la timé, aïe, vous voyez la première anjela, batimé, aveugle. Batime ou ça aveugle de naissance te. Mais batime ou ya monaka. Mais dans ma circonstance, ya mokili. Batime mi se koufara ni soussou. Azo se nambongo, ayouke bele ma kelele. Ayouke bele ma kelele. Awa ayouke te yesu. Tambo ayouke bele ma kelele. Batime atouni. Makile le boyenini, batwaye bisye que Jésus Christ de Nazareth a dosa la passage na mboka Jericho. Yaya, lelo yye se don le kananda kuna yo. Lelo yye se don le kanavi na yo. Lelo yye se don le kanamusara na yo. Lelo yye se don le kananana na pembe na le nananana na na makabozo yoyo tungiso pendant longtemps. Ozo solution te. Choko tse fo a ouche kondima. Na prière à tête qu'elle est l'eau, yes a qu'on les cas. Yes a qu'on les cas. Awa yes a qu'on na Jericho. Mais le l'eau n'est pas zoté à yo awa. Peut-être yes a qu'on les cas pena vie na yo le l'eau. A qu'on les cas pena n'est na yo. A qu'on compte pena prière à tête qu'elle est l'eau, pena vie na yo. A qu'on peut sa solution à ma camoua vie na yo. Te Yesu ya da, ya Nazareth azali wana abadi ko ganga bino le bitambu ayuki ke Yesu ndazo leka alobina kotika boye te Yesu leka ndai na kovanda kime te Yesu leka ndai na koganga Yesu yo ke langa mawa yaya. Profitez quand on va prier et attaque. Profitez quand on va prier au gang et à quelqu'un en jambe. Profitez quand on va prier. Jambe les camons na yo. Batime avant de l'équimeter. Batime, tant que vous avez nani wana zo leka. Malgré zo mon ate, mais nana koga makaka bi gange la. Batime va dire qu'on ganga. Batime va dire qu'on ganga. Et dans la banque, on a dit que on a dit que nous avons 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 dit que nous avons. Mais pas dans le bébé, il y a un gâté. Azali, on a abadi qu'on gagne. On a un baliboso. Batima, il y a un baliboso. Yesu, moi, il y a David. Yo, quel est le nom de moi? Tant on a dit, tant on a dit pour la première fois. Bato mingi. Bako miko. Ko gange la ye. Pour la première fois, votre gang est lié. Bato preki sa yé. Bato preki si yé. Barbi yo vanda ki mi a kogan gate. Yo vanda ki mi a kogan gate. Yo kolo bate. Bako mi kogan gela yé. A gangi na monoko makasi. Ba gang est lié.
ye agangi na monoko kasi alekisi penza agangi na monoko makasi penza agangi ni suzo plus fort pour la deuxième fois. Koganda makasi mwana ya David yokelanga mawa awa pour la deuxième fois. Pour la deuxième fois, le moine David, yokelanga mawa, yokelanga mawa, yesu yokelanga mawa, yesu koti kandate, yesu kobwa kandate, yesu kole kandate, yesu yokelanga mawa. Et dans la bande dans un bébé, ce qui m'a cabré si ma tête, il faut nous gagner par ensemble. Et dans la bande dans un bébé, on a promis mes côtés d'un yo, les roues ont compté, malheur les ont compté, on vendit Kimia, dit le lobby pour la première fois, dans le moine et nani. Batima gangi. Tango batima gangi. Pour la première fois, batima peki siye. Bible lobi aye koganga les choses plus fort. Fils de David. Aie pitié de moi. Fils de David, aie pitié de moi. A gangi na makasi. Batima ko peki sa yo. Batman va tout faire yo. Y'a mon été comme ça que on a mon gang la première pas en Zambé. Batman bima baba, Batman bima baba, Batman bima obstacle li bosse ya. Ya Batman. Y'a li bosse premier obstacle. On a que pas Batman, Batman petit si. Bali yo, kama monoko. Yo, on va mater. Batima mi lobeli. Ce qui est ce n'a pas de ngai. N'a rien à gagner. Mais le coup la bille, mon bille, mon péché, c'est un bille bateau. A gagner, c'est un plus fort. A gagner, c'est un plus fort. Pour la deuxième fois. Pour la deuxième fois, yes, soyoki. Yaya, et ça n'a pas combo, moussou. Ce qu'on gagne pas dans le temps. Ce qu'on côté comme on a la carte, on crie dans la crie moussous. Ce qu'on crie pas dans la crie, on a dans la coyo kayo. Pourquoi Bartimé a gagné la combo fils de David? Aie pitié de moi. Jésus-Christ a descendu à la tribu à Judas. Ata parmi les deux, ata descendu à David. Jésus-Christ. Jésus-Christ a dit na descendre à David. Tant qu'il combo à David, malamon quoi yoki pour la deuxième fois. Y'a première fois qui m'a cabré soumis la prière. Deuxième fois, il y a un Simba. Bible l'obi, la gloire de la première maison. Et la première, la gloire de la deuxième maison sera plus grande que sera plus grande que de la première. Balabin kembo ya nda kwa mi bale. Eda la kembo ya makasi kwa la kembo ya liboso. La gloire de la première maison. Et la gloire de la deuxième maison. Sera plus grande que de la première. Bible de l'obili. Yesu atelemi. Yesu atelemi pe alobi bobenga ye bongo batu bongo babengi ye pe balobi ozali na makila malam kaka bato bapekisa ki ye kaka bato balobaki na ye ke koganga te tangu Yesu ayoki kombo ya David na kati. Yesu atelemi alobina batuwana bombenga ye batuwana bake basimbi ye balobite azali kobenga yo na simaona balobina bango ozana makila malam puisque Yesu atelemi pona yo yaya Yesu atelema na mvila yo Yesu atelema na ndeku na yo lelo na priere atake ya lelo Yesu akotelema akosala yo lembo. Ça la même.
lembo. Ako sala ye lembo. Yesu atelemi. Yesu alobi nani wa benga na kombo ya David. Nani huyo afunguli matoi na ngai kombo ya telemi singai. Benga ka Yesu tango makabozo simba te. Ato moni makambo simbite lelo ko lemba lo sambote ya ya gamba na lepa na nzambe ya gana ba vie ba sacrifice ya gana vie ba jeune ya gana vie kote ba prier nzamba ko sala pe ko sema loboko na ye nzamba telemi pona batime me prier na biso ateke lelo e ko telemi sa pe nzambe na vie na yo prier to ko sala lelo. Il faut que tu gagnes pas à Yesu. Yesu a telema. A telo mutashuka. A telo makamba fina biso. A telo makamba libana nandal. A telo makamba ndefu nandal. A telo makamba musala nandal. A telo makamba fina nandal. Pembeni ya nzambe. Elikeza. Batima telo pembeni ya nzele elikeza laki. Telema pa ya nzam. Telema ya makamba ya nzam. Telema ya nzele ya nzam. Nzamba lona kosele la yo. Azali batuka batara lobeki ozara makila malam balobi Yesu Azali Yesu Azali ko benga yo kata bato pekisa ki yeba ke ko benga yeba simbiye telema to kende Yesu Azali ko benga yo tala batimeta nga yoke Yesu a telemi bato yeko yebi saika ke bato yeko pekisa ye ba yebi se Yesu Azali benga yo batima tundi ne sembo Telema. 50. Bongo abuaki kazaka na ye. Apungwe pe akei epa ya Yesu. Bible lobi tangu ba bebi si akende. Batime abuaki kazaka na ye. Pe apungwe kome na sema kula Yesu. Eloko do peche ba na nzambe ba mona bola na nzambe te bibi lobi ali boso ya bibali ali boso na ki batu ba petisiye ya bibale nani batime alongola ki kazaka o zai kati na ye alongola bwa kango kazaka o na zwa ngo lelo eza masumu o zola tabiso o zolinga te nzamba lo sa na biso ba na nzambe bele. Odou luka miracle, nozana na via kindumba. Odou luka miracle, odana via kosina. Odou luka miracle, odana via kindoki. Odou luka miracle, odana vi yako. Yako liya bato kubo babato. Yaba komplo. Siko njamba kwa yepe mero ndengeni. Bible lobi il t'appelle. Azo benga yo. Batime bwaki kazaka na ye. Kazaka batime bwaka mi. Apungwa kwa ina mekula Yesu. Kazaka elongwa na njota ya batime. Elongwa toko sala lelo. Ilifoto longwa na bakazaka no se lata biso. Priyel toko sala lelo. Ilifoto longwa na bakazaka no se lata biso. Na njota na biso. Bakazaka kindumba. Ya songi songi. Ya koyake moyibi. Ya lokuta. Ya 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 ya
nabiso. Bete la ito moko makasi. Apoa ki gaza kanaye. Bana lanzambe bele, batu sa lanzambe bebe, batu sa lanzambe lelo. Me bazo, bazaka na baka zaka na bangu. Baka zaka kindumbo za nango. Kindoko za nango. Ozo tika ngote. Chiko nzamba lola ukota pepe no ndenge nini. Oko tenil mirakla nzambe ndenge nini. Apungwe pe akei. Epa na Yesu. Nasima kumbwa kazaka na yalibite. Kazaka o Yesu alingangote. Kazaka kisomisuri Yesu alingangote. Kazaka profete Yesu alingangote. Kazaka mabe Yesu alingangote. Tika na lungo na mwana pungwa na kende pa na Yesu. Pwete. Na mwana nkemu na zamu. Biloko mibale. Oye pesha ki batime. Yalibozo batu. Yalibale kazaka. Ezayi kazaka basumu. Na kombo lata. Epese gazaka mabe. Epese identite mabe. Sengantaye Yesu atunye. Olingina sala nini pona yo. Na plira teke lelo Yesu adotuna yo. Yesu adotuna yo. Memo tuna oye batuna kina. Na batime, batime kufa kenda. Nga pe na zotu na, na zotu na yo, nga pase, pape na zotu na yo, siko zali. Olingi Yesu sala na yo, nini lelo na prayer attack. Olingi Yesu sala na yo, nini, ma sœur, mon frère, mama, papa, yo nilo na ngaye siko zali. Olingi Yesu sala na yo, nini na prayer lelo. Moto akufa miso, azongisi. Motei na lingina mona lisusu wana eloko misatu yali bozo batu apekisie yani bale kazaka ya masumu elongwe tamo poza ni pembeni ya Yesu. Yesu atunie olingina sala na yo nene eloko misatu azalaki ya vege azo mona te alobi na lingina mona lisusu. Ça veut dire que Batime avait été mona auparavant. Mais après quelques temps, il y a une société. Mais tant que le poste n'est pas à Yesu, alors il y a une ligne de mona à Yesu. Obstacle à Misato. Yaya Makambu Nyonso et Kangama na fina yo. Ma veglement non sa fina yo. Na prière à ta kelero. Elongwa na fina yo. Bekaye kwea. Ndamba fongo la fina yo. Ndamba restaurer fina yo. Na prière à ta kelero. Na déclaré. Yoko mona. Okokufa miso te. Miso fongo ma. Omona makambo malam. Na fina yo. Oye kangama. Oye bloka fina yo. Oye bloka musala na yo. Mona yango na mine te kelero. Au nom puissant de Jésus-Christ. Mon nom est à prier la tête à l'élo. Toujours que le porte semble là. Alors, bien, il y a mon nom à Jésus. Mon tour à la tour de yo. On est lié sur ça. Nini n'a prié la tête à l'élo. Batima zongise para Yesu na lingina mona lisusu ebongo yo mtuto na nangai lo lingi ndamba sele na yo nini. Mutuna ya batime repose ya batime pana Yesu mbongo ngamu lelo ye bisayo lelo na pena teka lelo olingi ndamba sa leo nini olingi ndamba sa la nina vina yo bekaye kwe ya libala ya bambarine ni makite njoto na yo makite pongi na yo balongwa na ndafu na yo misawa mabe ya gondoki ya kodamo tete kodamo mama. Et puis la mort, on a pris la tête à l'élo. Ton lingi ton chambé là. Partagez, aimez, commentez. Nous avons parlé de la cause de la terre au pamboula. Bon, moi, je suis à l'obina. Kende, kondimana yo, et bikisi yo. Je suis à l'obina, Bartime, kende. Ta foi t'a sauvé. Quoi
kondima na yo ebiki siyo. Lelo nazo priye na bato baza na fuwa. Lelo nazo priye na bato baza na kondima. Nazo priye na bato wa mati fuwa na bambo pa na zabu. Bato ba ye pa na nzabe na fuwa na priye na teke lelo. Ndamba sali lelo wakaba minene. Bekaye kwe na vina yo. Ndamba fungula manjele ya vina yo. Ndamba fungula malimitasyo kwe sango. Na vina yo. Obstacle misho te zaki na misho ya nandoto ya batime. Ya liboso batu ya mi balika zaka ya misho tu misho. Abane kumona te. Fungwa mana priye na teke lelo. Fungwa mana priye na teke lelo. Fungwa mana priye na teke lelo. Mote pere na ndeku na yo. Mote pere na vina yo. Omona mwana mwana zaab. Kaka natango wana. Abandi kumona. Mpe alandi Yesu. Bibi le bibi mi se fongwa mi. Kaka na même instant. Mi se fongwa mi. Batime bari kolanda Yesu. Ndamba zara na yo. Ndamba bate la yo. Ndamba fongo la yo. Esika bakanda fina yo. Esika wabloka fina yo. Ndamba mireka kota makamuna yo. Esika wabloka fina yo. Ndamba ya fave. Asalo bikamwa. Ono de Jésus Christ. Bekele zolo kwa makasi. Ozali zambe. Zambe azinanda. Ozali zambe. Yebongwanite ozali nzambe zambe azinanga ozali nzambe yebongwanite ozali nzambe zambe zambe azinanga ozali nzambe yebongwanite ozali nzambe Zambe ya vinanda Ozali zambe Yobo wanite Ozali zambe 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 ya vinanda Ozali zambe Yobo wanite Olo na silase Pati na boloko Babele raki yawe Yawo ya noraki bambo Iso peto bele liyo Lobo lobo mwanite Sembora loboko Kobo na ekumisama Ananisa era Katina boumu Babere raki yawe Yawo ya noraki bambo Iso pelo bola Lobo mwanite Sembora loboko Kobo na ekumisama Banda ko prango na zao Banda ko leve le roi de roi Banda ko neto la ye Nangongo ya pesi biso Pambo la zao Pambo la letu puisa Pambo la mosali bikamwa Yawe na pambo liyo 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 Yeso neto la ma O pambo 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 ma Yeso Na pambo liyo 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 Mosufu azate Lokola yo Yawe yo pambo ma Yawe yo pambo ma Yawe yo pambo ma Yawe yo pambo ma Yesu, o pambo ma, o pambo ma, nzamba motema manam, na pambo liyo, na pambo liyo, na pambo liyo, na pambo liyo, na mzina lelo, na pambo liyo, na midia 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 lelo, Yesu yo pambo ma. Yes, you're Pamba Mom. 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 Na Pambo Liyo. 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 Yes, you're Pamba Mom. You're Pamba Mom. You're Pamba Mom.
Yo pambo mam. Yesu nambalo mam. Na pambo liyo. Na midele lo. Na pambo liyo. Na midele lo. Na pambo liyo. Na midele lo. Pambo wana yo. Neto wana yo. Yesu yo pambo mam. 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 O pambo mam. O pambo mam. O pambo mam. Nambalo mam. Yo pambo mam. Yesu. Yo pambo mam. Yesu. Yo pambo mam. Yesu. Yo pambo mam. Na pambo liyo. Na neto liyo. Na kumisiyo. O zamba mam. Na midele lo. O note. Jésus Christ. Bien aimé. Se na pardon pa na zamba. Lo ba na zamba pardonne yo. Lo ba na zamba limbisa yo. Na prière na biso tekele lo. Senga ba wana zamba. Na vie na yo. Senga ba wana nzambe. Na bomo ina yo. Senga ba wana nzambe. Na vie na yo. Na prière tete ya lelo. Senga ba wana nzambe. Gamba yo kama wa. Yesu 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 yo kama wa. Na vina ndai, na bobo ina ndai, mawana yo, na bobo ina ndai, Yesu bimbisa ndai, na kofinda, na kotomba, na koina, na kochola, mawana yo papa, mawana yo papa, mawana yo papa, mawana yo Yesu, na bobo ina ndai, mawana yo Yesu, na vina ndai, Yesu yo pela ndamba wa, Yesu yo pela ndamba wa, na kokite liboso na yo, nazali sembo te liboso na yo. Mawana yo papa, mawana yo papa, mawana yo papa, mawana yo sopana, na bobo inangai, sopa mawana yo, na wetambo inangai, mawana yo papa, Yesu, sopela na mawana yo sopana, mawana yo, na vina ngai, mawana yo, na vina ngai, mawana yo, na vina ngai, Yesu, sopa mawana yo, sopa mawana yo, sopa mawana yo, sopa mawana yo, na bobo inandai, na midele lo, ya wenzamba lola, muno kuna ngele wa mabe, Yesu Masia, misu nandai matoi nandai, maboko nandai, Yesu Masia, yoke nandama wa, na midele lo, yoke nandama wa, na midele lo, yoke nandama wa, na midele lo, mawana yo papa, mawana yo Yesu, mawana yo sopana, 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 mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, na midele lo, Yesu yo pela na mawa, mawana yo, na zina ndai, mawana yo, na omo inandai, mawana yo, yeso panam, Yesu, so pela na mawa, mawana yo papam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, o no de, Jesus Christ, odo senga le sa, le sang de l'agneau, le sang de purification, le sang de sanctification, ma qui la moi n'empate, et pète la vie na yo, et l'on la motutu, et l'on la mbindo, et l'on la salite nyoso, ou e kote la vie na yo, ou e vende la vie na yo, ma qui la moi n'empate, et dans la puissance, yako bébi sa, yako détruire, misala nyoso ma bé, ou e zala la vie na yo, ou e vende la ndapu na yo, Benga makila, le sang, le sang de l'agneau, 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 le sang de l'agneau. Makila, makila moi n'en pâte. Makila mwana mpate, makila mwana mpate, makila mwana mpate, makila mwana mpate, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, makila mwana mpate, makila mwana mpate, epetola, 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 makila na yo papa, makila na yo le roi de roi, makila na yo papa, makila mwana mpate, makila na yo Yesu. Makila yo Yesu, makila yo Yesu, makila yo Yesu, makila mwana mpate, makila yo le roi de roi, na midata.
Benelo, élongo la mbindo, élongo la sanité, ébouka nyonso, ya monde ténèbres, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, au nom de Jésus-Christ, ozo senga makila mwana mpate, makila mwana mpate longo la botutu, élongo la semence nyonso ya kindoki, élongo la semence nyonso ya monde ténèbres. Semence ou kota na vina yo vanda na munoko. Semence kota. Na maboko semence mabe vanda. Semence ou vanda na makolo. Na libumu na yo. Oye kota na banche partenaire. Semence ou kota na ba rapport sexuel. Na mibalo bimana bango. Na baso bimana bango. Makila mwana mpate. Elo wala semence wana. Elo ngola. Bokuma kolata na mbi la bana basuvetuma. Oyebi mutu wana te. Bat musuba mwana ga mutu boye. Physiquement, mais la spiritualité, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de Christ. Banda ko senga se molimo sato na nzamba. Molimo sato na nzamba pela moto na midelelo. Molimo sato na nzamba pela moto na vina yo. Molimo sato na nzamba pela moto na ndaku na yo. Yenda za la di na vina na midelelo. Peli sa moto. Molimo na yo. A pela moto. Molimo na yo. A pela moto. Molimo na yo. A pela moto. Molimo na yo. Appela moto, molimo na yo, appela moto, molimo na yo, appela moto, molimo na yo, appela moto, na Miguel Lelo, molimo na yo, appela moto, molimo na yo, appela moto, Yesu, Ndambalola, Ndambalola, na pela, molimo santo, pela moto na ndoto na ndai, pela moto na vina ndai, pela moto na Miguel Lelo. Yesu Mashia, na pela moto, na pela moto, na pela moto, na pela moto, molimo pela, na vina ngai, na pela moto, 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 moto pela na midelelo, moto pela na vina ngai, molimo sato na nzab, pelisa na moto, na pela moto, na pela moto. Jésus-Christ, bien aimé, tous ceux qui attaquent nos attaquants, nos attaquants, battu nyosho, n'damba pambo la yom tous ceux sambel, n'damba pambo la yom tous ceux commenter, n'damba pambo la yom tous ceux partager, n'damba pambo la bine si kabosali, tous ceux qui attaquent toujours, aux autres télémer la battu nyosho, battu télémer la nanda kunayo, battu nyosho télémer la nzela nayo la vie nayo. On ne peut pas faire ça. Et là, quand il y a un bateau, il y a un bâtiment, il y a un bateau. Il y a un géant, un Goliath. On ne peut pas faire un géant, un Goliath, il y a un vin. Bâtiment, là, quand il y a un bateau, il y a un péché. Il y a un bateau, il y a un bateau. Quand il y a un bateau, il y a un bateau, il y a un bateau. Quand un bateau, il y a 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 Yo no tiene la bachea. Ya vina yo. Na miel la peramoto. Bachea nyoso. O batele mi. Na vina ngay. Na bobo inangay.
puissance. Prie à l'élève de libérer bateau. Prie à l'élève de cambo la bateau. Prie à l'élève bateau. On va tellement la vie na yo. Basa la puissance de mon côté. Bako longa yo te. Bako bounissa yo ba longa yo te. Bato ba bounissa ki batime. Ba longa ki yete. Bato ba tellement ki na vie batime. Bazo ye bisaye kanga monoko. Ba longa ki yete. Batima longa ki. Batima kanga ki. Prière à l'élo chikolo. L'ozozo ganga. Et pas ensemble. Ozo ganga yeswe. Batima ganga ki pour la première fois. Batima gangi. Batima prekisiye. Batima pour la deuxième fois. A gangi makasi. Ozo lo ban ensemble ganga. Na prière à l'élo nzamba mbona fina yo. Kanda kometo amoko. Kanda kometo amoko. Yeswe. Yako seku. Yako seku. Yako seku. Bourso Batima Gangi Aïe pitié de moi Yoke la mama wa poula deuxième fois Yaya Kri oyo pousse si kozali Nzamba lo la mouni vina yo Nzamba lo la mouni likamoura yo Kri oyo pousse pour la deuxième fois Na pierre attaque à l'élo Nzamba lo la mouni souffrance Longoli ma ben non se sera qui na fina yo Ma danger non se sera qui na fina yo Tere maski Zamba lo la longoli ango E peli moto na midi alelo E peli moto na midi alelo Soko da d'accord na ngayi Loba Jésus Christ Seigneur Loba Jésus Christ Seigneur Asama la E loko mi bale Yami sat Batima longoli ki ni kazak Ozo longo la kazak, ozo bete maboko. Ozo longo la kazak, ano se lata yo. Ya malediction, ya botutu, ya mbindo, ya malade. Kazak anyoso. Oye ni gato mwana kambo lanza. Kazak anyoso e lata fina yo. E kwenye zika na moto, roli zato lore yo. Kazak anyoso. Oye zika nga. E pe na moto. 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 Kazaka nyoso Oye la sangai Kazaka nyoso Elamba nyoso ya butu Ya misala molili Ya kindoki Elamba kindoki Oba lati sangai Ezika na moto Elamba ya butu Epe na moto Elamba ya blokaj Epe na moto Elamba ya somaj Epe na moto Oba lati sangai Elamba masumo Epe na moto Mbote pera Mbote pera Mbote pera Oye latangai Yamba yali yali babe Yako zanga libala Yako zanga chance Yako zanga musala Yela baba latangai Na butu Dino walete di batime Bible lomi batima Buake lamba Tangu yosu atele mi Na piera lelo Yosu atele mi Na taka lelo Yosu atele mi pona fina yo Na piera lelo Yosu atele mi pona fina yo Nyosha mwode tele Na kombo na Yesu Masia Oh Onode Jezi Kriste Todo kwa take Nisusu Na lingina mwona nisusu Batima lumi na lingina mwona nisusu Yaya mwona makamba vila yo Mwona makamba libana na yo Mwona makamba ndaku na yo Oto beto wako mwona kwa
songwani. Makabanda kuna songwani. Bible lopi. Batima moni. Kaka na meme sta. Yope na priera lelo. Ozo mwana makamba vina yo. Ozo na priera rekuperasyon. Ozo rekupere. Onyo shebunga na vina yo. C'est la prière de récupération. Mais on récupère moi. Cimetière na Zamba, na ba forêt, oh la botola qui na ba village, na ba village natal, oh la botola, ba kunda yango, ba kende yango, na sena mai, na ba sire na butu, na ba tati wa tabutu, na ba amami wa tabutu, na ba diko récupérer yango, na ba diko récupérer yango, na prière ta kelelo, na récupérer, na récupérer, na récupérer, na récupérer, na récupérer, nyosha yangai, nyosha yangai, nyosha yangai, na récupérer yango. Na prière ta kelelo. Au nom de Jésus-Christ. Gagne victoire trois fois. Kamo. Victoire. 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 Bétera Yesu Maboko Makashi. Bétera le roi des rois Maboko. Nzamba pambola yo. Bandako pambola zam. Pambola nzam azama lam pambola nzam oya salimiso bolam na kombo la Yesu Mashia Eternel Dieu de pambolio ozama lam ozama lam ozabo lingo na kombo la Yesu Mashia amen nzamba pambola bino bene me to komi na suka jidor na pambola yo alisi mama Colette Kalo toujours jidor Tezi, Lukusa, Ndama Pambola yo, Ndama Pambola yo, Parte Sika Bozali, Mama Elisabeth, Ndama Pambola Bino, Parte Sika Boza, Vrema Bozala Kie Bele, Ndambe A Pambola Bino, Ndambe A Pambola Fani Mapasa, Ndama Pambola Mama Colette Kalo, Tezi Lukusa, Ndama Pambola yo, Papa Nangali Susu, Evangeliste Miche, Ekutu, Ndama Pambola Bino, Ndambe Azala Nabino, Nzambe kaka ndengo komante kaka ndengo sali nzamba lola muna yo kaka ndengo partaje kaka ndengo eme nzamba lola pe ozala olinga mepana nzamba nzamba linga umakasi nzamba pambola yo nzamba pambola puya mayola nzamba pambola mayunga nzamba pambola ya troga makenda nzamba pambola mama Jenny Sam nzamba pambola bino mama Kalote Kalo mama Colette Kalo ya Londres mama Colette ya Paris ndamba pambola bino makasi ndamba pambola bino mama se mama Elizabeth ndamba pambola bino makasi vraiment eza malamu makasi kota na presence ya nzambe nzambe azala na bino a pambola bino mama Tezi Lukusa ndamba pambola yo parte sika bozalaki bozalaki vraiment belé mwana tanga bakombe za tozo wela tan ndama pambola pe bato bazaki na régie kuna plamedi nande komosusu ndama pambola bino bapesi bino pe mbote kotoyo bato ya régie nyoso ndama pambola bino nzambe azala na bino nzambe a pambola bino na kombo na Yesu Masia vraiment tozalaki ebele nzamba pambola bino bo partage bo aimé to komi na suka nzamba pambola bino programme na biso zali pona église med tozana problème ya achat parcelle bien aimé toza peza déranger toza déranger na problème ya ilupang o ya biso église med donc ba prière za makasi batu dans pambola angel dans pambola yo toza peza déranger na problème ya parcelle. Ba prière tout ça les a tellement à ma casse tout là là na boutou église tout là mora tout là ning na
na ye boy na 12h to lala ki na église to to lali sambili butu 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 na 12h na ye ao docteur zo to ko comme to za na 21 jours to zo la na église so boy na muki na tongo ma ba chef du quartier zo lo ba bo beta ka mbunda te bo beta ka pe ma bo côté donc vie de prière comme telle de ki makasi comme déranger ba vie na bangwa ki ndoki na quartier tamunga ngawana ki ndokeza makasi vraiment za pambola yo butu ne to za wana contribuer massivement na chape église zo esika sur l'église Jésus sika nango nzambalo la kozanga te opambola yo ma sœur mon frère nzambalo la kopesa yo ya mutuya pesa contribuer numéro za ka moko wana na se bande écran na yo au moins numéro za wana numéro visionner na biso papa nanga Michel Ekutu nzambalo la kozanga te opambola soko tindi na moyen nyonso pour na contribuer pour la contribution na yo $100 $200 $1000 2000 donc 400 000 dollars ce qu'on tindi et trozaro pam nzambalo la kozanga te ko pambola yo nzambe azala na bino nzambe pambola bino na oyo nyonso bozala ki ya kolanda losambo oyo nzambalo la pambola bino nzambalo la pambola ba oyo nyonso ba komela kinga pona mes condoléances pona libota nzamba pambola semaine onde vendredi samedi to kunda nzambalo la pambola bino bye bye.